le silence de ta majesté. Dans la splendeur de ta sainteté. Dans la constance de ta gloire. Fais-moi entendre ta voix. Le soupir tendre de ta voix. Père, je désire être près de toi et te confier ma vie. Je viens simplement t'adorer. Oh mon Dieu, je lève mes mains vers toi et tout mon cœur t'adore. Ah, j'ai besoin de ta voix. Oh, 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 juste ta voix. Dans les silences de ta majesté. Dans la splendeur de ta sainteté. Dans la constance de ta gloire, fais-moi entendre ta voix. Le soupir tendre de ta voix. Je désire près de toi et te confier ma vie. Je viens simplement t'adorer. Oh mon Dieu, je lève mes mains vers toi et tout mon cœur t'adore. J'ai besoin de ta voix. This was he of whom I said, he who comes after me is preferred before me. Then God said, let there be light. And there was light. Go therefore and make disciples of all the nations, Alléluia, Alléluia, ndeko nanga mwasi mobali, esika nyoso zali, tika ite kimia ya Yesu Masia, tika ite esengo ya papa, ezala na kati ya bomoi na yo, tokumisi nzambe pona journée ya lelo, tokumisi nzambe pona nguya pesi biso, pema ya bomoi, o ezali na kati na onde, ndeko nanga mwasi mobali, euti epa ya Yesu Masia, yango tolingito loba, nzambe, merci pona journée ya lelo, tika ete kombo ya Yesu Masia, ekumba manakati andaku na yo, na bisika nyoso zali kolanda biso, journée ya lelo,
ezala journée ya malamu pona yo, journée oyo nzambe azali ko sala pe azali ko loba na kati ya vina yo. Tukumisi nzambe pona oyo nyoso azali ko pesa biso, ezala ya malamu, ezala ya mabe, tukumisi epo toyebi la Bible déclare tout concourt au bien de ceux qui aiment Jésus-Christ. Esika nyoso zalinde konanga mwasi mobali lokumu pekembo ya nzambe ezala na kati na yo, oyo ezali programme na biso. Oyo tobengi tikato loba makambu oyetali Yesu Masia. Pona program na biso ndeko na ngamwa simobali, ndenge tosali program ezali ko permettre mutu nyoso akoka kolanda yango na minoko nyoso misato, lundi na jeudi program na biso ezali na français, mardi na vendredi program na biso ezali na anglais, et ensuite mercredi na samedi program na biso ezali na Lingala lokola lelo ndeko na ngamwa simobali. Program na biso ezali na monoko na biso ya mboka, tolingi pe bandeko na biso bayoka liloba ya Nzambe, bandeko na biso bayoka oyo Nzambe azali kosala, pe bandeko na biso bakota na kati ya nzela ya Yesu Masia oyo ezali kopesa biso pema ya bomoi. Okoki kolanda biso ndeko na ngamwa simobali mikolo nyoso a partir na 12h ndeko na ngamwa simobali, soki ofungoli appareil na yo ezala na Facebook, ezala na Twitter, ezala na YouTube, tozali ko prepare programme ekota pe na kati ya WhatsApp, ezala pe na kati ya ba chaîne mususu. Mais pour l'instant même na Instagram tokokotisa yango, pour l'instant okoki olanda biso na Facebook na Gospel for All 12, okolanda biso pe na Twitter na Gospel for All 12, pe okolanda biso na YouTube soko okeyi na Ngongo Ministry Channel. Tozana besoin ya 1000 souscriptions, au moins 1000 souscriptions pour e permettre biso tozala na chaîne libre poto koka kote ya liloba ya Nzambe librement, epesa yo nzela oyeba Yesu, opusa na pembe na ye, pe Yesu wana apambola yo na kombo ya Yesu Masia. Ndeko na ngamwa simobali tozana kati ya programme na biso oyo tozali kotala makambo etali sanctification. Programme na biso ndeko na ngamwa simobali soko okotika kalelo ezali programme oyo ezali koloba makambu oyetali sanctification. Pourquoi? Parce que toyebi ke Yesu alobaki mukolo na ye ekozala lokola mukolo ya moyibi. Mukolo Yesu Kristo azali koya ekozala mukolo batu mingi bakoyeba te, bako continue kosala misala na bango ndenge bamesana, bako continue kotonga bandaku, bako continue kobala, bako continue kosomba mapangu, bako continue kovoyager. Nzamba lobaki na kati ya baaktivite wana nyoso Yesu azali koya. Yango ndeko na ngamwa simobali ebongi ete ngai na yo tomibongisa tozala pre na mama nyoso oyo Yesu alobi lelo nazali koya, tika ete akuta yo na position oye ko permettre yo okota na kati ya kembo ya papa. Musala ozali kosala pona Nzambe, mokolo oyo yambaki Yesu ezali ya pamba te. Okomaki mo Kristo po mokolo ezali koya, Yesu azali kozonga po yo okota na kati ya kembo ya Nzambe. Bosana makambu nyoso, bosana oyo nyoso meyeba ke Yesu nde azali centre ya vina yo, Yesu nde azali mokuwe ya bomoi na yo, Yesu nde azali nzela na kati ya bomoi na yo. Yango ndeko na ngamwa simobali tika ete programme oyo elendi sakayo, programme oyo ezala lokola trompete oyo ezali ko rappeler yo ke mukolo ya Yesu Masia ezali pembeni. Mukolo ya Yesu Masia ezali mukolo oyo ekoya na mama oyo mutu nyoso akozala na kati ya distraction. Yango ndeko na ngamwa simobali tika ete misu na yo etalaka Yesu butu na moyi, tika ete Nzambe wana azala na yo, Nzambe wana apambola yo na kati ya sanctification oyo tozali koluka. Ndeko na ngamwa simobali tozota la eloko to bengi to sala nini, to petola bisika na biso, to petola bomoi na biso, to petola banzela na biso, to petola bisika nyoso tozali po to mona kembo ya Nzambe. Ndeko na ngamwa simobali soki ozali peto te, moyen omona nguya ya Nzambe ezali te. Soko ozali peto te, moyen omona pe kembo ya Nzambe ekozala te. Soko ozali peto te, moyen pe omona nguya ya Nzambe ezali te. Peto wana ezali sanctification, pe na kati ya sanctification wana tomoni ete Yesu azoyebisa biso ezali
na biloko na kati ya bomoi na biso oyo ekoki kopekisa gloire na ye et se manifester parmi biloko wana ezali oyo tobengi mateya ya Balame. Mateya Balame de konanga mwasi mobali ezali eloko oyo ya motuya, eloko ezali kosenga oyeba yango en tant que mwana ya Nzambe pona mokolo asuka Yesu alobateke na ye biote. Mateya Balame de ezali kosala mosala lelo na kati ya bitonga na biso, na kati ya bomoi na biso, yango tozali na posa ete to pusa na pembeni ya Nzambe, to bima na banzela nyoso ya mabe po ete tozala agreable na Yesu Masia. Pe na kati ya Mateya ya Balame tomoni element moko ya motuya o ezali ekobo. Na kanisi tozalo ba mingi makambo itali ekobo ndeko na ngamwa simobali ezali po efungola miso na yo o comprendre ke en tant que mwana Nzambe oko iko tambula na kati ya ekobo te. Vi ya ekobo ezali vi ya mwana Nzambe te. Mwana Nzambe azali mutu azali kopetolama, azali mutu azali kotala vi na ye, azali kotala bomoi na ye, azali kosala nyoso po ete vi na ye ekweya na kati ya ekobo te. Ekobo ezali kofungola ba porte na kati ya vi na biso po ete tokota na kati ya nguya ya Nzambe te, tozwa pe esengo na kati ya presence ya Nzambe te. Yango ndeko na ngamwa simobali ezali important po na biso to yeba ke mutu azali kotambwa na kati ya ekobo mwaye amona kembo ya Nzambe ezali te, mwaye aprofite na loboko ya Nzambe ekozala te. To bondela ndeko na ngamwa simobali po lelo tolingi tomona ndenge nini oko pima na kati ya vi ya ekobo, eloko nini oko iko sala soki oyebi ke ah nga vraiment na kweyaka na ekobo butu na moi na kokaka yango te, malgré ke nazo linga Yesu na lingi na yamba na continue kotambola na Yesu me nazo tala vi na ngai naza na makasi te po na kotelemela bomoi o eza na kati na ngai ya mabe. Eza difficile na telemela ekobo ndeko na nga mwasi mobali koyoka soni te, biso nyonso tozoluka nini, tozoluka Nzambe apetola biso na kati ya nzela wana il faut ozala sincère vis-à-vis de Dieu. Il faut être sincère vis-à-vis ya situation na yo. Malgré au bali, malgré au zanabana, mais vi na yo, ezo tambo na kati ya ekobo. Malgré au sale la Nzambe, malgré au yebi lobe Nzambe, malgré au zote ya makasi, malgré au zo pesa banseima makasi, mais vi na yo, ezo kwe ya kaka na kati ya ekobo. Ndeko nanga, oza loko la Samson, onksyo Nzambe za likolo na yo, meso ki omoni mwana mwasi, elongi nyoso ekeyi, motema nyoso ekeyi, obosa ni Nzambe o ya benga kiyo, apesio mission okomi kolanda ba jeune fille okomi kolanda basi lokola Samson ozokanisa ke onction ya Nzambe ekotika la libela seko na seko likolo na yo kobosa na tende konanga mwasi mobali. Samson ayaki kobungisa non seulement epakoli ya mia Nzambe likolo na ye me asukisa ki vi na ye na miso na ye ya kopasuka na miso na ye ya kotoboka ndeko nanga mwasi mobali ekobo ekomema yo liboso nani liboso ya idolatrie. Tala bomo ya Samson, mutu wa makasi, Nzamba cheke pakola minaye, mukolo wa bota maki, lokola yona ngai, mukolo to yambi Yesu Masia na kati ya bomo na biso, Nzamba sali nini, apesi biso molimo santu. Me kaka na molimo santu wanande konangamwa simobali, ulie oyoka mungongwa molimo santu, ozota la basi, ozota la baposa ya nzoto, ozota la seksualite na yo, okomi kobima na presence ya Nzambe, okende kokuta na Dalila moko, Dalila wana, ako longola onksyon ya Nzambe likolo na yo, ako memayoti na kati ya temple ya Nzambe na ye, okomi kosala musala po na Satana. Ndeko na ngamwa simobali, image ya Samson, ezali image ya ba kretien ebele. Basi ba longwa na presence ya Nzambe, bakomi kosale la banzambe Nzambe, bakomi kosale la milimo mabe, bakomi kosale la Satana ye moko. Ndeko na ngamwa simobali, lamuka. Lamuka po Samson lamuka ki na kati ya pongi na ye. Malgré miso ekufa ki, me asenga ki Nzambe pesa ye miso ya molimo. Yango ndeko na ngamwa simobali, atoza na kati ya ekobo ya ndenge nini. Atauza na ekobo ya makasi bomo inayo mobimba ekomi ya kokangama na kati ya ekobo menalingina yebisa yo soki Nzambe wana zalaki kapable ya koreveye memoire ya Samson po azongisa ye na nzela na ye ava akufa ngai pe nazali kobondela po na yonde konanga mwasi mobali ava bomo inayo ekoma na suka okozongela Nzambe na kombo na Yesu okozongela ye na motema moko okosalela ye na motema moko. Comment est-ce que ndekonanga mwasi mobali
toko bima na kati ya vi ya ekobo. Tika ete to bondela, po nzambe wana apesa biso mayele na kati ya mateya ya lelo. Amen de konanga mwasi mubali, to kumisi nzambe pona yango, to ebike nzamba zaliko sala. Papa, to sengi presence na yo na mama oyo, olobela biso, osunga biso na kati ya mateya oyo, ofungola pe miso na biso ya mulimo, tika ete osololana de konanga mwasi mubali, oazaliko tambola na kati ya ekobo, oazaliko tambola na kati ya baposa ya nzoto, o ayebi kotika te, ekomi lokola droge na kati ya nzoto na ye, eza makasi ezo mema ye butu na moi, malgre ya bali, malgre ya boti, malgre ya zana bana, malgre ya zo sale la yo, kasi motema na ye, esi ekoti na kati ya bomo ya ekobo. Nzambe to sengye te na ngolu na yo, oye bako bimisa moko na moko, opesa bango nguya, opesa bango makasi, po ba bebi sandako na bango te, ba kontinue ko sakana na bano na kati ya itonga te, milimo mabe e continue kokota na kati ya bomoi na bangote. Nzambe tika etelelo, yonde ozala nzambe, oyo kobimisa bomoi ya mutu moko na kati ya via ekobo na kombo na Yesu tobondeli. Amen. Gloire à Jésus. Merci Seigneur Jésus. Na lingi na pesa yo deux écritures lelo, oyo kosunga yo po oye bandenge nino kobima na kati ya via ya ekobo. Ya liboso eza na kati ya livre ya Job, Job 31 à partir ya verset 1. Yoka makambu Job alobi. Alobi, na salaki paku na nini na miso na ngai. Pe na lobaki na kotele misa miso na ngai te likolo ya mwasi oyo ayebi mobali te. Waneza maloba ya nani ya Job? Job alobi ete ngai na kataki seleka na miso na ngai. Ndeko na ngamwasi mobali liloba oyo, ezali liloba moko ya motu ya poto yebi via Job. Tomoni ndenge nini, nzamba lobaki Job azali mutu, oyo azali kotambola na motema na ye. Nzamba bandai kosepela na vi ya Job po amonaki Job azalaki mutu oyo ayebaki kotia nzambe na place na ye. Job azalaki mutu oyo ayebaki kokonsidere nzambe na kati ya vi na ye. Ayeba kike bomoi na ye, bomengo na ye, bozwi na ye, kimia na ye euta kepa ya nzambe. Bolingwa zalaki nango po na nzambe emema kieti ayeba ete soki na lingina kwe na ekobo te eloko aliboso efono sale za nini ezalina mema miso na ngai ebima na kati ya posa ya nzoto. Miso na ngai ekoma miso o ezali kotala obele makambo etali Yesu Masia. Na kosala nini na kati soloko na miso na ngai ke na kotala mwasi moko te na miso ya kolula na miso ya kolinga. Ndeko na nga mwasi mobali o ezali prière munene. Ezali prière ya makasi pe ezali solution na problème na yo ya ekobo. Ekobo ekotaka na nzela ya miso ndeko na nga mwasi mobali. Miso na yo soki nanu evandi likolo ya Yesu Masia te, miso na yo ekobanda kolanda biloko nyonso o ezali sexuel. Miso na yo ekobanda kotinda yo kaka omona mwana mwasi lokola un instrument ya kosatisfaire posa ya nzoto na yo. Miso na yo ndeko na nga mwasi mobali soki ekomino na dimension oyo ya kokomprendre plan ya nzambe te, okobanda kaka kotala mwana mwasi po olala na ye. Mwana mwasi nyonso akoya pembeni na yo, makanisi no eko kende kaka, ifo kaka na ye banzoto na ye. Ifo kaka na ye ba ye. Ti oko ye ba ye, oko zwa kimia te. Ndeko na nga mwasi mobali, miso na yo, soki nanu ekangami na kati ya makambo ya nzambe te ya solo. Miso na yo kobanda kobimisa yo, po sala nini, obanda kotambola na kati ya ekobo. Nzela ya ekobo, ezali nzela ya miso. Racine ya ekobo ezali miso na yo. Eloko ezali kotala ndeko na nga mwasi mobali, yango nde ezali kodetermine relation na yo na nzambe, kopusana na yo na nzambe, bozwi na yo na nzambe. Tomoni yango lisusu na kati ya Matthieu chapitre 5 verset 28. Matthieu 5 20, verset 28. Yesu pe abakisi alobi nini? Alobi kasingai na yebisi bino. Moto oyo azali kotala mwana mwasi na ndenge ya kolula ye, asi asali nini? Asi asali masumu na kati ya motema na ye na mwasi wana. Omoni miso,
alobi muto azali kotala alobi teke muto ya simbi alobi te muto yo alobi me muto azali kosala nini azali kotala ndeko nanga mwasi mobali soki miso na yo nano ekomi na dimension ya control ya molimo santu te miso na yo ekobana komema yo sala nini okoya na ekobo yango okomona ke mwana mwasi nyonso okokutana na ye ozotala kaka nzoto na ye ozotala kaka baparti ya nzoto na ye yo moko okomi excité yo moko okomi kolanda ozoteya liloba ozotala mwana mwasi ozosala musala nzambe ozolanda bana basi tadi mwaye ozala fidèle na nzambe zate miso na yo yeso alobi zate kaka olali na mwana mwasi oyebie na ndenge ya kinzoto na ye ndi osali masumu non alobi masumu oyo nga nazali koyebisa bino ezali komema bana na ngai mingi libanda ya iloba na ngai ezali nini ezali miso na bango ndenge nini otalaka mwana mwasi ndenge nini otalaka mobali eske ezalaka na miso ya kolula omoni mobali ya batu obandi kolula yo olula kakaka mibali oyo basi babala yo olula kakaka basi oyo bazana kati ya libala ou bien olanda kakaka oyo bazali ba veuve olanda kakaka ba jeune fille tadi yo vina yo na liboso ya nzambe okendaka église kaka pona bana basi tadi olie okene na église obanda komona gloire ya nzambe obanda komona vina yo na nzambe obanda komona progrès na yo na nzambe obanda komona eloko nzambe azali kosala ozwa ka ba révélation pona libota na yo ba révélation pona mboka na yo ba révélation pona vina yo yo miso na yo ezali kaka fixé sur biloko ezali nini ya nzoto miso na yo ndeko na nga mwasi mobali soki miso na yo nanu ekomi na dimension ya komona makambo lokola nzambe te ndeko na nga mwasi mobali ekozala pasi obima na vie ya ekobo obima parce que miso ya Samson nde ememaki akende kokwea na kati ya mwasi oazalaki prostitue yeba ete onction na kati na yo ekopekisa miso na yo te elulaka ezate po oyebi liloba ya nzambe ke miso na yo pe eyebi liloba ya nzambe yango balobi ke il faut o sanctifier nzoto na yo mobimba na ba parti nyonso nzoto na yo ekoma nini ekoma ba membre ya Yesu Masia Samson de konanga mwasi mobali azalaki na onction azalaki na nguya me miso na ye ezalaki ko dirije ye na direction ya mabe chaque fois soki ya monika ka mwana mwasi il faut linga mwana mwasi wana alala na mwana mwasi wana bien que nzamba benga kie asala nini a sauver bana Israel alongola bango na kati ya pasi alongola bango na kati ya minyololo alongola bango na kati ya kolela mais omoni sikoyo posa ya miso na ye elongolie na kati ya vision na kati ya destinée oyo nzamba preparaki po na ye talabo moya David ndeko na ngai David olie akende bitumba esika nzamba lingaki akende bitumba David avandi na ndaku na ye akomi kotambola na kati ya ndaku ti miso na ye memie atala nani amona Betsheba Betsheba mutu azosukola na kati ya ndaku na ye me miso ya David ekoti ti esika Betsheba ezalaki akomi komona ba parti ya nzoto na ye aluli ye alobi mwasi oyo ifo nalala na ye mais Job alobi nini Job a comprendre alobi ah awa soki na lingina tikala na nzambe soki na lingina accomplir volonté ya nzambe soki na lingina tika na kati ya protection ya nzambe ifo na sala nini ifo na yeba ndenge nini na kotambwisa miso na ngai eza biloko nyoso te onazali komona na miso nde ifo na sala nini nazwa yango ezali biloko nyoso tende miso na ngai ezali kolakisa ngai kifo na sala nini nabanda kokanisa yango ezali poza li komona biloko ebele ndeko na nga mwasi mobali ke mwaye omona lisusu nguya ya nzambe ezate mwaye omona lisusu presence ya nzambe ezali te la seule chose que tu vois ndeko na nga mwasi mobali ezali kaka basi basi mitakala basi o babala basi o bazali kozela libala basi oyo bazali na lubana mike yo posa na yo ezali ke moko na moko ifosala nini oyeba bango na nzoto la Bible déclare Job alobi ngai na kati seleka na miso na ngai na kotala kata mwasi na mwana mwasi mokote ataza kitoko ndenge nini ata azali
elokola angelu ata mobali yango azali mbinga o nga na linga kamena kotala te do na kosala nyonso ekota na kati ya makanisi na ngai te ekende kotrouble motema na ngai po ememangana sala nini na koya na kati ya ekobo miso ndeko na nga mwasi mobali ezali nzela oyo ekotisaka ekobo na kati ya vi na biso koloba te oyo nazotala kaka nazotala kaka yesu alobi oyo azali kotala pe azali kolula na motema na ye asi asali nini asi akwei na kati ya ekobo na mutu oyo azali kotala dawidi ti ake kozwa betsheba alali na ye ekokaki te ti abomi mobali omoni miso kaka miso ya pamba ememi yo miso ezalaka na influence makasi miso ozali komona oyo ezalaka langage ya makasi miso oyo ozali komona ezalaka porte d'entrée munene soki nanu okomprendre importance na but ya miso na yo te ndeko na nga mwasi mobali meme ata oza mwana nzambe okobandaka kokwea na kati ya ekobo mwana mwasi nyonso okomona okoresiste te obona koloba nzambe epesanga makasi nzambe epesanga makasi nzambe kopermetre te nzambe me soki okangi kaka miso ozomona kaka mwana mwasi wana mpe motema no ezoloba ke ifoka kolinga ye komisa ye fiance na yo kosa ye kolingi obala ye kosa ye olingi ozala mobali na ye kosa ete ke vraiment nzambe ayebisi yo ke tue vraiment la femme de ma vie mpo yango nde bakretien basalaka la seule manière ya kokonvaincre une chrétienne ou bien mwana nzambe ke ya solo ezali kaka kokosela molimo santo le Saint-Esprit m'a dit na lali na butu nzambe apesi nga révélation oza mwasi na ngai en tout cas nazobala yo tout ça pourquoi po posa ya nzoto satisfaire yango mais lokola toza bafiancé tokoya kaka na ekobo te nazobala yo nga mutu nazobala yo ata nayebi nzoto na yo est-ce que naza mobali na yo te lokuta wana eza libala te wana eza nini ezali posa ya misu posa ya misu ezomema bato ebele bakwea na kati ya ekobo bafiansai ya posa ya misu bafiansai ya nzoto barevelation ya nzoto baprofesi ya nzoto barevelation ya nzoto bavizio ya nzoto aleluya gloire à jésus ndeko na nga mwasi mobali yango job alobi ngai na kati seleka yesu alobi kotala mwana mwasi te na nzoto na nini na miso na yo ya kosala nini ya kolula ye soki osali yango osi okometre lisumu na mwana mwasi wana ata mwana mwasi wana ayebi te me yo deja ndenge oza wana osi omemi image na ye na kati na yo epe ozolala ozolota ke okomi mobali na ye okomi mwasi na ye eza lisumu eza lisumu aleluya gloire à jésus yango omoni ndeko na nga mwasi mobali il est important ke tokomprendre ke miso ezali nzela oyo ezali kofungola ekobo na kati ya bomoi na biso so eloko nini tokosala ndeko na ngai yo na ngai lelo soki tolingi tobima na kati ya ekobo eza na lisumu moko te ndeko na nga mwasi mobali oyo nzambe akolimbisa yo te apart oyo ya molimo santo masumu nyonso kosala na nzoto na yo soki oza sincere liboso ya nzambe ozali réellement koluka nzambe abimiso na kati ya masumu wana yeba ete nzambe akosala nini akobimisa yo yesu oyo oponi ayaki mpo asala nini abikisa biso abimisa biso na kati ya minyololo ya masumu ata ekobo na yo eboti misisa me soki oza na courage ya koya pembeni ya nzambe ya koloba nzambe nalembi vi ya ekobo oyo nalembi ekobo oyo na kati ya bomoi na ngai yeba yesu akosala nini akofungola maboko na ye mpo asala nini abikisa yo eloko ya liboso soki olingi obima na kati ya ekobo ifo nani osala nini ose repentir kose repentir elingi koloba nini ifo ozongela nzambe oyeba ke esika ozali oza na nzambe te probleme ezali ke le fait ke physiquement ozali komimona na kati ya ndako ya nzambe ozomona ke ozosalela nzambe ozomona ete ozoyembela nzambe ozomona ke mwa mapamboli ezoya ozokanisa ke nzambe azali na yo non ndeko na nga mwasi mobali aussi longtemps ke tu tombe dans l'impudicité tu tombe dans la fornication eloko ya liboso ezali nini il faut se repentir repentir ça signifie reviens vers jésus zongela yesu yebisa yesu papa vraiment naza na posa na yo nayebi yo lisusu te ndenge naza awa nasi na bungi nzela naza mosika ya ndaku bomoi na ngai ezali mosika nzambe yokela ngai mawa
soki o shunginga ite, soki o salite, bomo inanga esili. Il faut se repentir. Repentance ezaka kapona ba bébé spirituel te. Repentance ezali aveni munene. O ezali ko permettre nini porte ya nini ya rétablissement ya vie na yo salema. Na kati ya repentance, mon frère, ma soeur, okoya ko buka makasi ya ekobo na kati ya vie na yo. Ko lemba repentance te. Zongela kanzambe na motema moko. Ezate ozo zongela ye na ndenge ya liseki. Ozo zongela ye po batu nyonso basi ba moni ekobo na yo. Mena olingyo se couvrir. Olo bake na se repentir. Non, je parle de la repentance sincère. Repentance outi na kati ya motema ke na lembi vi oyo na lingi si ko na changé. Sincérité na nzambe. Et deuxièmement, mon frère, ma sœur, c'est la confession. Dans la repentance, ozozongela nzambe, mais dans la confession, ozoloba, ozoloba. Nazana posa nzambe obikisangai. Lukaba bato yo bazali mûr spirituellement, bato bazali na sagesse spirituelle. Ezana bato yo nzambe bazali ko élever pembeni na yo, o bazali na capacité à ko aider yo. Confesser mabe na yo, confesser comportement na yo. Kende pa na bango. Yebisa bango nazana besoin ya aide. Droge na ngai eza ekobo. Ndenge naza awa na kokaka komona mwana mwasi te. Malgré que nazana kati ya etonga, malgré bozo mona ngai boye, me naza mutu nazali kokoya na ekobo tout le temps. Quand tu commences à confesser, mon frère, ma soeur, ozali kosala nini? Ozo buka nguya ya ekobo. Kokanga munokote kolobate non nzamba yebi motema na ngai nazo bondela na kati ya motema batuba yokate batuba yebate non de konanga mwasi mobali luka bato bazali mûr spirituellement bato bazana maturité spirituelle bato yo nzamba ko inspirer yo kende pa na bango o se confier po basunga yo. Parce qu'un péché avoué est à moitié pardonné. Quand tu vas, mon frère, ma soeur, vous allez confesser en go, liboso batou, batouana bako comprendre faiblesse na yo, pe bako sunga yo, po obimanakati ya vie ya ekobo. Lokola ozo yo ka iloba ya nzambe, ezali un moyen que tu puisses confesser, mon frère, ma soeur. Que tu puisses reconnaître que vina yo ezali malamu te, vina yo ezali a kitoko te. Tozwa mwa pose mouke, tozali kozo. Alléluia, gloire à Jésus. Alléluia. Gloire à Jésus. To bana ko lobande ko nangai ya mibale ezali ko confesser. Confesser ko yoka sonite. Yoki sande ekobo soni. Tango bandi ko confesser, ozali ko sala ete makasi ya ekobo esala nini ebanda ko kweya na kati ya bomoi na yo. Quand tu commences à parler, tango komi ko loba yango, petit à petit pe nzamba komi ko pesa yo makasi. Nzamba komi ko régénérer yo. Nzamba komi ko fortifier yo. Parce que plus ozali ko loba makambo etali ekobo na yo, obandi ko regretter, ozali ko lobango avec un esprit sincère de repentance, mon frère, ma soeur, nzambe wana ko sala nini a koopere na kati na yo. Tala bomo ya David, il a confessé. Tala bomo ya Samson, il a confessé. Tali soki ozo confessé, nguya ya ekobo na kati ya vie na yo ekotikala. Atozo kende o nazo leka délivrance pona na sina esengi nzambe pardon ale na lekina non eko simbate o nazo gêné après gêné on a kanisi makase ko eko yate confession est nécessaire luka bato bana ko yebisa bango bato yebi bazana maturité spirituelle bako sunga yo na kati ya situation na yo na kombo na Yesu Christo ya misato ezali renouvellement ya intelligence na yo. Renouvellement ya intelligence na yo. Eloko yonde ezali motuya parce que renouvellement ya intelligence ezali début ya nini? Ezali début ya restauration ya vie na yo. Renouvellement ya intelligence ebandaka na nini? Ebandaka na koyoka liloba ya Nzambe. C'est-à-dire il faut maintenant on reprendre habitude ya koetidier liloba ya Nzambe. D'abord yo mutoza faible na makambo etali ekobo. Et là, il faut ça là. Maintenant, il faut au côté na kacha iloba nzambe, oyeba d'abord un,
plan ya nzambe po na nzoto na yo. Lokola batu ebele batanga ka biologi na klas, ozo tanga biologi bazola kisa oba parti ya nzoto na yo, tout le reste, eza la même chose sur le plan spirituel. Tadi sur le plan spirituel, il faut maintenant nzambe ala kisa yo, le but pour lesquels a créé qui ba parti en zoto na yo. Chaque parti en zoto na yo ezali na rôle na yango. Chaque parti ya nzoto na yo ezali na esika yango. Ezali na place oyo ezali ko fonctionner na ndenge nzamba lingi. Donc il faut zonga na kati loba nzambe po tala manuel o ezali ko loba ndenge nini na ko utiliser sexe na ngai. Yango ba benga ngo éducation sexuelle. Eza biblique. Eza biblique ne konanga mwasi mobali. Koyoka sonite batangisa yo importance ya ba parti ya nzoto na yo parce que ozali ko utiliser yango na ndenge nzamba komite tani ezalo kola mutuka ozali ko tambwisa mutuka oyebi manuel ya mutuka te okoya ko sala ba accident okoya ko beta mutuka okoya ko boma bato tani soki oyebi importance na place ya biloko nzamba créé na kati na yo te okobanda ko utiliser yango pona ba objectif o ezali important pona nzambe te yeba écriture na biso ya liboso tolobaki tout me permis mais tout ne m'est pas utile wana eza principe ya liboso tout me permis mais tout ne m'est pas utile eza te pona zana sexe na ko utiliser sexe na ngai na basi nyonso na okuta na bango. Ce n'est pas parce que nzamba créé nga na sexe nde il faut na lala na basi nyoso selon miso na ngai selon ba posa na ngai. Eza na objectif oyo nzamba créa chaque membre ya nzoto na yo même ba partie intime na yo nzamba créa ki yango avec un objectif renouvellement ya pensée ezo permettre o comprendre la place de ton sexe na kati ya plan ya nzambe pe ya place nango na kati ya société. Deuxièmement, na kati ya renouvellement de l'intelligence, eza na oto bengi comprendre la place de chaque créature. Yoza mobali, eza na mususu aza mwasi. Pona nini nzamba kreya yo mobali, ayeko kreye ndeko na yo mususu mwasi. Importance ya mwasi ezali wapi. Importance ya mobali ezali wapi. Place ya mwasi ezali wapi. Ndenge nini nzamba monaka mwasi, ndenge nini nzamba monaka mobali. Sadi, il faut o changer i manière na yo ya kotala mwana mwasi. Tani soki omona ka mwana mwasi kaka na ndenge ya sexualité, na parole ya nzambe komema yo omona ke mwasi azali associé na yo na kati ya nini ya héritage ya nzambe. Okomona ke nzamba tia na kati ya mwana mwasi ba kalite o ezali kosala ke azape partenaire ya vie na yo. Tani mwasi ya koza la pe azo assumé position oyo ezo permettre bino mi balé bokoka ko évoluer en tant que des compagnons dans la vie. Tani okolongola misu wana o ezali kolakiso ke mwasi ezali kaka un objet sexuel, mobali ezali kaka un objet sexuel, okomi komona ba qualité na kati ya moninga pe okomi ko apprécier ba qualité wana. Tani miso na yo ekomi komona ke cette personne on a banaye ko considérer comme un objet, cette personne a aussi des émotions, cette personne a aussi un avenir, cette personne a aussi une dignité, cette personne aussi a une valeur. Tani c'est la parole de Dieu nezo zongisa yo omona ba qualité ya mutu. Mais soki ozaka na miso ya mosuni o banaka komona ba intérêt na yo okozala égoïste. Okozala toujours mutu azali ko kanisaka po na posa na ye. Mais est-ce ko yebi pasi ozali ko infliger na moninga na yo? Est-ce ko yebi pasi ozali ko tia na kati ya motema ya mwana mwasi wana oyo kosi otamboli na ye, olali na ye, akanisaki ozali frère, akanisaki ozali mwana nzambe, akanisaki kozali sincère, akanisaki koza authentique, nzoka nde ozali agneau oyo ozali nde lou oyo alata poso ya agneau, okosa vi na ye, obebi sa vi na ye, o memaye na bavortema, o memaye asala bafose kushe, o kosaye, o balayete, o keko bala mutu mususu. Tani miso ya nzoto wana, eko memayo o apresye kalite ya ndeko o azali pembeni na yote. Meli loba ya nzambe nde eko zongi sayo, po mena o realize ke, dok bato na bane ko saka na bango, nzoka nde bango pe, toko kuta na nalola. Ndenge za awa mukole ya suka na komona pe mutu ango soki akoti lola melikolo na ngai peut-être mutu ango ke na lifelo tali okomi ko considérer place ya mutu moko moko pi ozopesa e valeur na ye
wana eza biloko ya renouvellement de l'intelligence. Okomi ko apprécier valeur ya mutu. Yango Job alobi na sali alliance na miso na ngai ke na kotala mwana mwasi te lokola un objet de plaisir mais na kopesa ye place na ye ya pureté. Na ko apprécier na valeur na ye. Na kotala kaka te po azali nini? Azali munene forme ya nzoto na ye non, mais na kotala pe ba qualité intellectuelle, ba qualité spirituelle, ba qualité émotionnelle na kati ya mutu wana. C'est ça le renouvellement de l'intelligence. C'est-à-dire, moyen on croit juste dans l'école et qu'on a la tête parce que, au comme il commande que moi, moi, si Père Zahir, à cause de la moninga na yo, à cause de partager ma idée na yo, à cause de la moutou, vous êtes tambola na yé, puis vous allez accomplir projet yan zambé na katia mokilio. Alléluia. Gloire à Jésus. Alléluia. Souki sawana. Pour n'attendre la bison de Konanga Mwasimobali, tu peux continuer sur ba élément moussouana prochainement. Bisika nyo sozali, kobo sanate. Soko lingyo benga biso. O lingyo tinga message. Ba numéro de téléphone ezali wana. Tinda message de konanga mwasi mobali. Soki peut-être kobo ezo derange yo. O sala nyonso po o meka kobima na kobo ezo simbate. O sala nyonso de konanga yi solution yango na zo pesa yo. Soki o aplike yango, o kobanda komona ke dimension spirituelle no eko change. Miso na yo eko koma miso a molimo. Tu vas commencer à voir les choses telles que Dieu veut que tu vois. Ndenge nzamba ebisa ki Jérémie. Alobi Jérémie, sikoyo ozo mona nini? Jérémie atali, alobi nzambe, nazo mona nzete, ezo bota bambuma. Nzamba alobi omoni malamu. Tekonanga mwasi mubali, misu na yo, nzamba sala yango poe mona malamu. Misu na yifu mona malamu. Ifoza ya lokola batime, ozo ganga, nzambe, fungola misu na nga ya molimo. Naboi naza la vegle, paske aveglema ezo mona katia ekobo. Mais ce qui me se fongwa mi, on peut apprécier chaque chose que Dieu a créé. On peut lingabilo konyoso, nzamba créa na miso na ye. Lokola nbartime a gangi alobi nzambe yokelanga mawa. Po miso nanga oyo, depuis ezali ya kokufa, makamnyoso nazo sala, ezama be. Mais ce qu'on fongwa linga miso, na kokumisa yo. De konanga mwasi mobali, tika ete miso a molimwe fongwa ma. Po ete kobo esala nini, ekweya. Lokola ba ekai ekoya kana miso a Paul ayeba kinzambe menzambo abane ko salela ezala kinzamba solote te kona ngamo simobali aussi longtemps que miso eza captif na kati ya ekobo moye omona mwinda ya nzambe zate metangu Paul ba ekai ekweyi ayeko mona ke Yesu Masia azali nzambe pe alobi na lingina yeba ye na lingina mona ye. Fina ngamo bimba, ezali ine course pona yeba nzambe wana. Teko nangamo asumba, eske posa wana ezala kana motema na yo, o yeba kaka nzambe. O sali la kaka nzambe, ozala fidel na nzambe. Malgré tout, ozala fidel na nzambe, ozala fidel na mwasi na yo, ozala fidel na bana na yo, po o accomplir ba projet nzambe na vi na yo. Job a accompli le plan de Dieu dans sa vie, parce que ses yeux étaient tournés vers Jésus. Joseph a accompli ba plan na ye nyonso parce que misu na ye ezalaki na Yesu. Apo ikotala mwasi ya Potifar, alobi na kotala yote, oza une femme mariée, ndenge nini ngana koya ko bebisa relation na ngana nzambe likolo na yo pona ekobo. Joseph aboyaki, alobi misu na ngai kozala jamais likolo na yo, na boy kotala yo. Malgré zo benga ngai, malgré zo mokonzi na ngai, me na yebi ke mutu azali nzambe, nazali ko respecte yo, po zali mwasi ya mokonzi na ngai. Alobi, mokonzi apesi nga nyoso, me mwasi na ye apesa nga yete, me yonde kuna ngai. Ozo lala na mwasi ya bandimi na yo. Ozo lala na mwasi ya bana na yo. Ozo lala na mwasi ya fiancé. Mais finalement, est-ce que zo comprendre te ke Dieu tout puissant ki ta kreye, ako sepela te? Nzamba pambolonde kuna ngomosi mobali sikanyo sozali. Kimi ya nzambe ezala na yo. Na suki si wana lelo. Soki ozana commentaire. Soko ozana sujet de prière. Kozanga te na kosepela na répondre yo. Isikanyo sozali. Nzambe ya pambola yo pe abate la yo. Na kombo na Yesu. This was he of whom I said, he who comes after me is preferred before me. Then God said, let there be light. And there was light. Go therefore and make disciples of all the nations,
You're the